JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa ebolinga bato ba congolais na ba français bandimi JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga oyo ezosunga mokili. JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa ebolinga bato mbote na bana nyonso ya JDK mopa mokonzi soda ya poto. Merci na patience, merci na confiance pe fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili. Andeko na ozananga mulai te na émission oyo naika koyebisa na ba congolais que makambo ebebi. Makambo na France ebebi. Ndenge bebi na France ebebi apikaka Europe mobimba ti tokena na ba Canada, peut-être na États-Unis, ou n'est pas José Yungu l'homme simple na New Zealand, na Australie, peut-être aussi na Afrique du Sud, et pas il y a bien l'image bande konangai bokeba makambo ya mikanda eza ya kobeba ndimelanga. Ngai na koki kozala jamais ennemi na yo, na koki jamais ko se permettre na ya na ba réseaux sociaux na yo sala émission ya lokuta, surtout makambo tali mikanda. Naza na ba information oyo bande konangai ba témoignage mikolo yo eza kokweya pamba. Nazwi bapel bandeko na ngai na lobi te fona sala émission parce que congolais andimaka na ye motu te, congolais alingaka bapreuve. Bapreuve yango nazoyelaka bino bapreuve mais nazomona kaka ke bozoyoka te. Bozoyoka te bandeko na nga bacongolais nalobaki na bino bazokanga mikanda, bazobotola mikanda. Baokanga mikanda kaka mpona kokanga mukanda, baobotola mukanda kaka mpona kobotola mukanda. C'est-à-dire que baza komona ke surtout na communauté congolaise. Communauté congolaise baotala ndenge boko se comporter, baotala ba autorité ya mboka na bino ndenge bako se comporter, baotala ndenge boza ko vivre na bamboka oyo balobi te bozo mériter bovanda na mboka na bino kuna na République démocratique du Congo parce que awa baomona utilité na bino te, baomona importance na bino te. Makambo osala et c'est pour ça mutu moko te. Même ngani na zaboye bandeko na ngai okantsaka na kozala jaloux na yo, na ozala jaloux na yo na likambo nini, na ozala jaloux na yo na likambo nini, nga azoluka na te ya yo na olinga nde ozala na mukanda, ozala na vie moko tranquille. Bandeko na ngai mukanda eza mukanda, mukanda eleki nyonso na mboka mondele. Zana na ba million, zana ndenge olingi vivre soki ndenge nini na ba palace, vie à luxe, ba belle voiture, kasi ndeko nanga soza na mukanda te eza pasi na mawa. Mukanda eza papa na mama awa na mboko oyo bandeko na ngai. Bato ba souffrir na mukanda. Kasi pendant wana tout ce temps yo mona congolais azo préférer na ye alandaka ba émission ya barando, a préférer na ye akota na ba vie ya batu. Na ba TikTok bo mona kaka ba mama wana ba binaka ba mama wana bazo yola saka ba nzoto na bango, ba mama wana bazo ba pasi ya mukanda te, bazo yoka souci ya mukanda te, bazo kanga ba mikanda bazo yeba te pona nini, bazo na kati ya distraction. Banda yo lamoki na tongo, olamuki na tongo, mama obandi kosokola, obandi kosaba make-up, maquillage, otondisi poudre, fulu, otondisi ba fufu nelongi.
yo wana elongezo ba na sute manzaka milai oyena ba réseaux sociaux na ba TikTok obandi buzoba mutakala kobina na ko ba bêtise na ba bêtise ozoye bateke o eza plus important na mboka yo vandi zaka mukanda ba mama bozo kinde osambela ka tongo pourquoi moteme yaka mabe mukanda ozoye ba importance ya mukanda te congolais oyeba na yo importance ya mukanda te bazokanga mikanda babotula mikanda bino bokendeka ba concert na mboka na bino bato bakokufa na mboka na bino bato bakolela pasi bino bokendeka ba concert na mboka na bino baza kobotola bino ba richesse na bino bakozwa bino ba minere na bino bokendeka ba concert bino bokendeka kobina banda yo ya poto yo vandaka na Tour Eiffel tala noka Tour Eiffel orevanoka Tour Eiffel bando ya poto yo kina noka ko traîner kaka na Château Rouge baluka no kaka eloko sa na vie ezate elenge poto yo pona yo ezakaka okenda kolia na yo bantaba bande ko ngai prenez conscience na mona yebisa bino lelo na ji ba pele belé yo vandi place vandi peut-être ozo comprendre te po yo osoda puta lobaka yo kotela ngo ba doute ebele on a kondima te mais lelo na yo yebisa yo ndeko na ngai batu ba kolela bazali batu baza kolela makama mikanda bazali bakotisaki ti lelo mukanda esili musala ekufi bande ko na ngai na ji ba pele belé so na bino yo kisabino ba pele na kisabino ba pele parce que batu mususu na enregistrer bango sans que bayeba alors na za ingraté na za mutia mabete na ke ba appel ya batu na ke ba voice ya batu non nenge se noka ke batu ebele na minute yo ba olela bakangi bango mikanda e baby banda kotisa ti lelo azoka réponse te naza na ndeko moko abengaki ngai alobi na ngai soda ya poto te nzambe apambola yo nandimaki te okwelanga nandimaki te ezwanga lelo ça fait 6 mois banda bakanga mokanda tina na yebi te nakotisi bapape nyonso tu napesi information nyonso basengai ngai makambo nanga bataxe makambo nanga baimpôt bapape tout certificat makambo nyonso biloko nyonso soda ya poto ka ndenge ezalaka mais ti lelo ata ite réponse pété place fe otuna eza te bakayinga mokanda alors ndeko wana abengaki ngai napesi ye kaka mwa l'explication mike na expliquer ka ndenge ezalaka asala badémarche na orienté ye ndeko mosusu abengi ngai alobi na ngai ça fait 1 année 1 an ti lelo nazala na mokanda te banda nakotisa ti lelo réponse te ndeko na ngai naoba na yo vrai bopartage vidéo oyo bopartage émission oyo et surtout bobosana te kosabone na chaîne ya ndeko na bino oyo nazwi na bino bainformation ya sûr l'information ezouta na source ya ofele kaka en échange bosabone bopesa ngai 1000 abonnés ndeko na ngai sabone bobima na bachaîne oyo ya barando bachaîne ya mitakala bachaîne ya oyo ezanga tina mutu banda vandaki na tongo abinaka binana ye kaka yo zolanda ye mutu banda vandaki na tongo asala live ya 3 heures du temps po alobela kaka bavie ya bato o boye o soki boye vie ya mutu oyo o pasteur oyo o soki boye o makambo ya pambala oyo ezanga tina yo vandaki pendant 3 heures ozolanda yango ozoyeba te ke mokanda na yo basi bakanga ozoyeba te mokanda na yo esi esila ozoyeba te kala mingi te mosala na yo mpe ezokufa prenez conscience bandeko na ngai bolamuka peuple congolais telema nani asala peuple oyo atika peuple oyo na kati ya buzoba ya niveau oyo ngai na lobaka yango na répétaka yango na kozalaka jamais ennemi na yo. Moi je suis né zaïrois, j'ai grandi zaïrois, na okufa zaïrois. Na je sais nous ba congolais puisque ezaka na peuple oyo azara tetu na makambo oyo ezana nzela. Mais makambo ezanga na nzela ba buzoba ya omona congolais kuna donc azaka kolanda azaka kotala azako mais o ezana nzela akiparati ana mo tetu. Yo ya otuna ngai so ngana za préfecture. Yo tuna ngai soki ngai na pesa mukanda. Yo tuna ngai soki ngai na funda ka ngai na ofunda yo pona zwa nini. Donc na elo nini oyo e malonga yo za na ngai no funda yo.
nga na so ya wana pona ko teya bino pona ko orienter bino pona ko yebisa bino bokeba mokanda eza tata na mama mokanda esala pasi bato baosofri mawa mikanda na minute nga na osala émission oyo na oteye kozwa bapele ebele na bavile ebele utala kuna na Lyon bato babengi ngai mikanda na bango banda bakota bakanga bato babengi nga na Grenoble mikanda bakanga mutu moko tabengi nga na Suisse abi na ngai kuna na Suisse pe bakangi ye mokanda na Allemagne bauti kokanga bango mikanda babengai ngai na ndeko moko bakangi bango mikanda bandeko na ngai naza na ndeko na ngai ayiko maneno motema ya mama Hortense na deka na Danemark ayebisi ngai kuna na Danemark baokanga mikanda baobotula mikanda blague te na Belgique awa bauti kobotula bato mibale mikanda bauti korefule bakongolais baobotula mikanda na Londres baobotula mikanda na Allemagne na Bundes baobotula mikanda na France baokanga mikanda na France ngai soda ya poto na vani na mboka France na joyebisa bino boyokela nga na osenga na bino bosabone kaka na chaîne na ngai bozwaka bainformation baorientation renseignement na omitali mikanda nga nayebi koleka yo te nayebi koleka ye te nayebi koleka bango te me nga na moke oyo no place nasalaka ezosunga ngai nazwaka bainformation nayaka kopesa bino ata yo ofunda no nga funga no nga mpo ozwani eloko moko te ozwani eloko moko te baokanga peut-être kaka chaîne e baokanga na bango nga te monoko baokanga yango te nakolobaka kaka nakopesa kaka bainformation parce que nalingi peuple na ngai nalingi moto nyonso biloko ya nzoto ezala ya okoka nalingi congolais nyonso esika azali na 4 coins ya monde biloko ya nzoto ezala ya okoka bandeko na ngai bakangi bandeko ebele mikanda awa na France bakangi bato ebele mikanda awa na France awa kaka mosika te awa na Saint-Denis na département ya Saint-Denis na ville ya Sévran na ville ya Saint-Denis na ville ya Stein toza na ville misusu babengi ngai na Bagnolet bato babengi ngai po yebisa ngai soda ya poto mikanda awa ekangami mikanda awa ekangami ndeko moko auti kobenga ngai kaka lelo na ntongo abengi nga awa na département ya Essonne na ville ya komba ville yango nini nabosani komona yango à Juvisy, je crois. Juvisy sur Orge. Benginga binanga soda ya poto bakainga mokanda sans raison na kendeka ko prolonger ndeka izalaka kaboye. Ça fait maintenant 4 mois yango yo na jora suite té. Place pe retourna ezate. Alors, bandeko na ngai système wana e salama na nko ministre oyo ya sikoyo, c'est-à-dire ministre to linga akweya, to sambela akweya. Oazaki na gouvernement ya Michel Barnier ça a été kweya sikoto olinga ministre na ya kweya parce que gouvernement ya sika ezobi makala mingi te oyo tozwi premier ministre ya sika na kombo ya François Bayrou tantu yo yebaki te po yo yebaka na opeka te oyo na no information te na minute on a opesa ba information oyo yo zo préparer bilambo zo bungo ke de concert o bonga molata po ke ne oliantaba na Château Rouge na banganda bo ina no komela masanga distraction na distraction alors yokela ngai bokeba ba fête bo sala ba ambiance bo sala distraction o bozana na kat ignorance o bozana ngo na sima na bino ba wakana mikanda ba botla mikanda kota na ona TikTok kile otika mutaka na TikTok kile ko bina na mama ndengo mesena ko bina ka me talaka mukanda na osoki mama ese sila basi bakanga mukanda oyebaka ti distraction eleki bino makasi na yebisi bino bandeko na ngai na ville ya Rennes epa ya Shibito Muntaba auti kokanga bato misato mikanda na Tour epa ya mama Mishka na 37 auti kokanga bato mikanda yenga sabino epa ya Shikito Muntaba na Ille-Vilaine kuna na Rennes toza na département ya 35 au cas où yo ebabité. Alors, il y a Serge Blaise et Mouchipoule dans l'île, dans le département 59, dans le nord. On dit qu'on a mis ça tout sur mes candas. Na Caen, na Caen.
na Calvados, na 14 département de Calvados, 14 000. Baoti ko kanga bato mibale mikanda, ce sont des Congolais. Na les Havre awa na 76. Na Seine-et-Marne. Pardon, na Seine-Maritime. Seine-Maritime na 76. À côté de Rouen, baoti ko botula mikanda. C'est-à-dire, bato belé bakangi bango mikanda. Ndeko na ngai, yom to vandi olanda ngai. Keba ozaki diba na tango te tu pas soleil à poto, keba ozaki diba, ondimate mukanda na yo tikali. Bandeko, naza ennemi na yo te, na kozalaka ennemi na yo pe te. Oyo azana mato ya koyoka, ayoka. Oyo azana motema kondima, andima. À prendre ou à laisser. Les informations, ce sont des informations gratuites. Now, nous avons une source. Bato ba benga, c'est parce que ba kutana ba souci wana ya makama mikanda. Yo leki bango ne loko mokote, ngai pe na leki bango ne loko mokote. Mais na ba bino ke administration, ama immigration est commis pito pale. Est commis parcours de combattants, est commis boulou yeke. Ngana zawana kapo na koluka bande ko ngai biloko nzote zala ya okoka. Anita Molenbeek panzela nga vidéo oyo, merci na ba encouragement na yo, merci na ba conseil, tindela ba kuna na Bundes, tindela ba kuna na Argenteuil et pas ya Soda et pas ya Maître Alain Lyon na 95 na Val d'Oise. Yebisa papa Alexis Koubat na département 60 na l'Oise kuna na Creil ke mama mikanda blague ezati bande kuna ngai nga nazaka ko yebisa bino bozwa conscience papa na ngai Féroce Lomeka na la Défense Paris na 92 na Hauts-de-Seine. Nazaka ko yebisa bande ko ngai bazwa conscience parce que na lingi bango mingi bango peut-être ba comprendre te oni soda potazo linga na ko ki jamais ko zwa esprit mo boye la ngai na kende na funda yo na yebi passe ya mukanda ko leka yo ndeko na ngai na yebi passe ya mukanda ko leka yo na ola libanda te pona mukanda nga soda ya poto na la libanda botu na bato bayaka na ba époque ba années 80 ti na les années 90. Tola libanda na Ofra wana ka bomona ka wana office Ofra office française de réfugiés et apatrides. Ofra ka bomona ka wana Ofra office française de réfugiés et apatrides. Soda poto na la libanda na hiver bato aye ba la ba matela na bango ba la libanda botu na ka bato ba ya poto kala ba yebisa bino pasi tout le monde pona mukanda ngana yebi souci ya mukanda yebi pasi ya mukanda yo le kinga na ngote na je rote ya yonde mto atetu parce que nous a génération moko pourri génération moko donc ba inconscient ngala libanda na la libanda botu na mama Jackie Nzumba na Paris 20e na métro Crimée a yebi sabino botu na ya Emerson Dibanza oyo akompanyanga la libanda malili mais ozela kaka okota pona manga mikanda. Alors lelo so ji mukanda yeba ko batela mukanda yeba ko luka musala surtout na opesa bino mayele mingi ya musala ndeko na ngai musala eleki tu ozwa mukanda te ovandaka nango basalelaka yo ke nano biyenga na Kinshasa. Ozi mukanda otika yo ke nano biyenga na Kinshasa. Bande ko ngai ba oboto la bino mikanda ba oboto la mikanda sikoyo. Blague ezate. Batu mingi bakangi ba mikanda awa ezaka bato yo ba respecter ba valeur ya mboko te. Bande ba pesa o mukanda osala na yo te. Yo landaka basi landaka ka ba rouge à lèvres, ba fille ya rouge à lèvres o ya Congo. Yo landaka ba na Chelsea. Yo kaka olinga kaka ambiance. Otiki mukanda
yoke nano ambiance na kin oke va na 6 mois 1 an na kin oyo bateke mukanda wana un jour au prolongeango bakosenga ba fiche de paye tala lelo oyo bandeko ebele bakangi bango mikanda ba fiche de paye eza te ba fiche de paye ya kokoka eza te misusu mpe ba contrat de travail eza te misusu mpe baza na ba intérim ba CDD bakomi botola mikanda parce que balingi bato basala baluka ba contrat ya ba CDI contrat à durée indéterminée bato mingi baolela mukanda en ce moment naza na bango je sais pas combien oyo bengi soda ya poto parce que baye omona importance ya soda ya poto baye omona importance ya mukanda makambo na koloba ezaka mpona kosunga nga na kosala course na yo te nga na koswana na yo te nga na kobunda na yo te nga naza ennemi na yo te nga naza nde oyo nzambe apesi ngai kati na ngai alobi na ngai kende kosunga bana na yo kende kosunga bana na nga yango naza kosunga bino bandeko na ngai boyokaka ona koloba otyelanga teti oya ofinga nga na bareseau sociaux oyo ofinga olobi ngai yo naza kokanisa ngai nazokanisa na ngai eloko moko te mpo ngai naza boye biloko ya nzoto eza ya kokoka tano nalobaka biloko ya nzoto eza ya kokoka otomboki olingi koyoka tina aloba vérité mais naloba no vérité ndeko na ngai nga biloko ya nzoto eza ya kokoka sikoyo oyo babengi soda ya poto biloko ya nzoto eza susu ya kokoka te yango na kosambela na kobunda ministre ya intérieur oyo ya lelo Bruno Retailleau akweya apalangana alongwa po tozwa ministre ya sika parce que balwa na ye eleki makasi balwa na ye ezoboma makambo ya mikanda alors naye kobeta su sete bandeko na ngai soki oza na mokanda yeba kozala na mosala yeba koluka mosala yeba kobatela mosala yeba kodeklare baimpo na yo yeba kofutaka bataxe na yo tika kofraude na batrain tika kofraude na bametro tika kofraude na babus tika kofraude na batramway tika moyibi na magasin tika soki olingi kini ezala kati na yo eyaka conseil ya soda ya poto conseil ya basage ya mikolo babengaka ngai baza koencourage ngai na continue kopesa bino conseil ya Guibert Dibanza le monument na kati ya Caroline du Nord peselanga mama gene babizu ebele pasteur Gilles Bodibanza na Caroline du Nord yebisa Roger Bonza na kati ya Caroline du Nord naza wana kaka alors bandeko na ngai na kosuka na nga awa nayeka na yebisa bino kaka ke makambo mikanda eza ya koyinda bakangi bato ebele mikanda surtout awa na France ebele mingi na minute na sabino bazan sans mikanda c'est-à-dire mingi na minute na sabino bazali na situation irrégulière mais na ndaku azana mwasi na bana bagenda classe mingi na mboka oyo na kata France to vandi awa bazana na situation irrégulière ça fait maintenant 2 ans 3 ans mingi bavanda na kaka ata récépissé ya pamba na pesa été c'est-à-dire mukanda ekufa parce que d'ailleurs eloko liboso azwaka date ya rendez-vous te parce que ndeko na bino congolais moté mabe oyo akanga ba date nous surtout pour teka ngo $500 €500 pardon donc bandeko na ngai il faut bolamuka boya ko soutenir ba émission ya soda ya poto bo soutenir ngai na telemelaka batu wana to telemela bango ba changer bizaleli parce que bango ba ko boma Congo bango ba boma makambo masolo ya mikanda ya ba congolais na France y compris les sapeurs, bah sapeurs mingi ba obebisa makambo mikanda ya France parce que ba dégâts ba osala pas possible, imaginable, incontrôlable, intolérable. Na soki na nga awa bandeko na ngai na yeka na betela biloka CT na makambo mikanda ke mikanda faut faire très attention les ya koyinda pasi ekote mwa mikanda bato baolela mikanda bate belé na minute oyo bana pasi ya mukanda pendant que yo za lakisaka mitakala na ba réseaux sociaux pendant que yo kotaki na ba TikTok bano bandai ko bina maquillage manzaka milai ko bina kaka ba bêtise ko lakisaka nzoto na ko lakisaka nzoto bandeko na ngai eko futa eloko te asuki na nga awa tokomi na prochaine émission ya boye ezalate ciao. Cette émission vous a été présentée par John Diamonita. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez.
JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.